Shalom, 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 mes bien-aimés. Tika nzambe ya pambola bino esika nyonso ezwami bino. Nzamba pambola moto nyonso oya koyoka exhortation oyo. Tika to tika moma o na loboko na nzambe. Nzambe ezwa lokumu ozwa nkembo ozwa masanjoli. Yo za nzambe na biso yawe o pesi biso yawe opportunité nzambe ya ko vivre lisusu lelo. Osali biso ngolu ya ko vivre yawe nanga. Yango na singi na yo ozwa contrôle ya moma oyo yawe maloba oyo tie na kati na nga nzambe et toucher bomo ya moto moko oya kolanda soit contrôle ya moma oyo pe ya nyonso nga na koloba yawe na loba oyo utie pa na ngate mais oyo yo tie kati na ngai pe moto nyonso akolanda nzambe a comprendre ngo lolenge yo lingi a comprendre na kombo na Yesu wazali mosungi pe mobikisi na biso. Gloire à toi Seigneur, alléluia. Oui, ça fait longtemps. Nous avons passé le sous-ngolu, na partagé na bino liloba na ye. Une petite exhortation. Tokolo belani ni lelo. Thème na biso ezali. Avantage ya kozala na kati ya bergerie. Oui, eza vraiment avantagé. Ya ngai na yo tozala na bergerie ya Nzambe. Esika nini tokobomba mamalamu. Totangi na Psaume 23 verset 1. Bible lobi na biso, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Oui, le bon berger, c'est notre Dieu. Lilobane eza wipe amen. Lilobana eko sakate. Parce que lilobeza nzambe ye moko. Alobi, il est le berger, il est notre berger. Et nous ne manquerons de rien. Berger azanani. Berger aza mutu akengela kabampate. Iya soto bika définition moko simple. Eza mutu abate la kabampate. Soki berger azale sengeli bampate pe bazala. Soki bampate bazale sengeli berger pe azala. Soki bampate bazangi berger baotelengana. Baobunga. Bakokufa. Rôle ya berger eza nini? Rôle ya berger eza ko conduire bampate. Ko prendre soin na bango, ko guider bango. Po bakufa te babeba te. Po babunga te. Po muto ya bungi asalaka makambo na lolenge na ye. Muto ya bungi azaka na confusion. Mais muto aza na berger aza na confusion te. Po akolanda berger. Tango berger akopesa ye mai, akomela mai o berger apesi ye. Tango berger akopesa ye biloko na kolia, akolia biloko o berger apesi ye. Aza na confiance ya berger. Tango berger akomema ye na nzela bo akolanda nzela o berger mimi, aza na confiance ya berger. Et puis mpate nyoso okaka mongongo ya berger na ye. Lobake mpate wana za la mpate ya motomboki. Po eza na ba mpate o batombokela ka ba berger. Alandi nzela na ye. Berger azoke na ye na droite yake na gauche. Ako bunga. Bako tute na mutuka. Bako yiba ye. Ako zala lisusu na protection te. Pona kacha bergerie bampate baza na protection. Berger ako sala tout abungi satan mon côté. Berger aprenaka soin ya bampate na ye. Isengeli bergerie ezala. Poso ki bergerie ezata obomba bango wat. Akoluka pe esika ya malamu. Po bergerie ko zala kaka bisika nyonso te. Baponaka lieu moko ya bien. Po batia bergerie. Esika nini protection ezali, sécurité ezali. Et puis berger alukaka toujours un bon pâturage. Pour bampate ne bali ya bien. Quand bampate bazoli ya bien, au mona ke berger wana akosala ba dépense belete. Pour bampate bakozala en bonne santé. Quand baza en bonne santé bakobela te.
wana un bon berger akolesa bango malamu bakozwa repos ya malamu bakomela mai ya malamu bakolia matiti ya malamu bakokufa te mutu akoya kosomba bango akosepela donc berger wana ko bénéficier mais berger o alesaka bampate malamu te tango bakobela akodepense nanu bambongo mpona kotraite bango tango aya oteka bango tango akolongola mbongo ya soin wana donc bénéfice ne ozala moke mais berger o azoprendre soin na bampate na ye akozwa bénéfice ya bien yango nzambe na biso liloba ne elobi l'éternel est mon berger nzambe yende berger na biso un bon berger qui prend soin de ses brebis yango lo ni toko ko comprendre awa ndeko lo kwa liboso mitala nanu sala examen de conscience o conscience na yo o kosangote est-ce que yo oza na kati ya bergerie to oza ka na kati église pona kati église mutu nyonso akoko zala mutu nyonso na oya uti kosala kindumba na butu na tongo asokola ke église na oya yebi na ye nzambe te akokende na ye église ayamba ye nanu kutu te na bomoi na ye akokende église na moyibi awuti koyiba akoya na église azuku tatata akokonfese te akoya na église na mutu awuti koboma akoya na église église eza malamu esika toyaka mpona kolia liloba na nzambe mpo tokola mais osenga biso mpo tocomprendre liloba wana mpo toyamba yesu lokola nkolo mpe mobikisi na biso yesu abetaka porte ya motema na biso mpo tofongola akota est-ce que ngana oto si tofongola porte ya motema na biso mpo yesu akota afanda azwa esika osoki yesu azwa esika na bomoi na yo yenda kobanda kogide vi na yo yenda koyeba esika nini akomema yo mpo lia bilei ya malamu mpo ozala bonne santé yende akokotisa yo na kati ya bergerie okomikotisa ka ndenge wana yo moko te na makasi na yo il faut yesu abeta porte ofongoli akotisi yo na kati ya bergerie esika okozala na kati ya sécurité protection ya nzambe eza na kati ya bergerie confusion eza te na kati ya bergerie esengeli oyamba yesu lokola nkolo mpe mobikisi na yo okoti na kati ya bergerie wana nde ntango okende na église esika basali na nzambe bazoteya molimo na nzambe akososolisa yo akofaire comprendre o liloba ozoyoka okokomprendre yango mpe okobatela yango na motema na yo mpe okosalela yango me mutu ayambi yesu te lokola nkolo mpe mobikisi na kati ya église ata ayembaka na ye mongongo eza nango kitoko me oza na kati ya bergerie to ozane na kati ya église ozane na kati ya batima oyo esalami na maboko na bato okozala na confusion liloba nzambe ata eye okozongo mpenza na importance te soki kutu batei masumu oyo osalaka okosilikela kutu pasteur oza na kati ya bergerie to ozane na kati ya église ezosenga na biso tozala na bergerie d'abord la bergerie recevoir Christ dans ta vie comme Seigneur et Sauveur okoti na kati ya bergerie oko comprendre liloba na nzambe facilement na tango bazote ya lisumo yo salaki okolela pe okotika ngo mingi lelo toza na kati ya église mais toza na kati ya bergerie te ezala mutu muso akokoma pe pasteur mais ayamba na nous yesu lokola nkolo pe mobikisi te akoti étude biblique ayebi bible mobimba afongo l'église lilobo akote ya bino ezana nguya te eko changer vie na bino te yango zomona bato mi ba na kati église mais vie na bango échanger te so okei na kati ya muziki okuta bango okei na kati ya église okuta bango okei na kati ya mokilo okuta bango po bayamba na nous yesu wana te mususu ba ko moyembi monene bayebi e partout soki ayembi abato bazolela
mais nyonso wana ekosala eloko te na bomoi ya bato. Bato bakolele sili e bosene ko changer vie na bango te. Mais mosala nzambe o aza na kati ya bergerie. Mwana na nzambe o aza na kati ya bergerie. Tango ayokaka liloba liloba e apportaka quelque chose na bomoi na ye. Ezo senga biso to yamba Yesu lokola nkolo pe mobikisi. Esika ni toza na sécurité. Esika ni toza na protection. Esika ni Yesu akolesa biso bilei ya malamu. Oyo ko boma biso te. Tala bébé na maboko ya mama. Bébé a mesana koyoka mongongo chaque jour ayoka ka voix wana. Nanu kuta bandi olobate. Voix oya yoka ka chaque jour. Ata mutu wana zana sima mukongo. Amoni ete mais on comprendre o eza voix ya mutu oyo après na kaswe nanga. Bébé ozane sengo. Abike mutu après na kaswe nanga yo na oki mungongo na ye. Yango ngana o eske toyoka mungongo na Nzambe. Est-ce que tu si tu fongole la Nzambe wana motema akota fanda toto mema marakanda lo yenge ya badon o eza na kati na yo o mema marakanda lo yenge ça l'examen de conscience bandana na fondation ko yamba Yesu lokola nkolo pe mobikisi na yo so totali na Jean 10 27 elobi na biso nini. Jean 10, 27, elobi na biso. Mes brebis entendent ma voix, je les connais, et elles me suivent. Ta Bible n'est elobi. Mes brebis entendent ma voix. Siko yo ozaka na kati église, oyamba na nu Yesu te. Siko yoka mungongo ndenge nini yo yamba ye na nu te. Bandana koyamba na bandana na koyoka mungongo na Nzambe ofungole liye porte akoti na kati ya bomoi na yo wana tango zoka iloba na Nzambe molimo na Nzambe akososolisa yo o comprendre que liloba oyo ya solo Nzambe mutu alobi oyo eza mutu alobi oyo eza ba sentiment ya mutu mais oyo en tout cas Nzambe mutu alobi pe ko beta na motema na yo e ko changer vie na yo. Nzamba beti tolo abi je les connais. Yo lo bano naza mwana Nzambe. Bon son Nzamba yebi yo te. A klasaka yo te na ba oya ye. Ozo leki Satan. Oko gagner na onyoso ya mokili o me oko perdre molimo na yo. Bon Nzamba lo bia yebi ba oya ye. Pe ba oya ye balandaka ye. Yo landaka nani? Yo landaka pasteur, to landaka Yesu. Poso ko landa ka passer mukolo passer akopengwa yo poko pengwa. Mukolo passer akosala scandale yo poko pengwa. Mais soko landa ka Yesu. Ata mutu asali scandale, mutu abungi, yo obunga te. Po yo ka mungongo. Yesu ayebi yo azo compter yo parmi ba oya ye. Et puis olanda kande ye. Okolanda ba instruction ya Nzambe po ko salela yango. Ba instruction ne tokozwango wapi na kati ya parole de Dieu. Parole ya motuté, la parole de Dieu. Lilobeza Nzambe ye moko. Ce qui totali na 28. Kaka na Jean 10 wana. 28 elobi na biso. Je leur donne la vie éternelle. Ba brebi wana ya Nzambe. Nzambe ye moko elobi je leur donne la vie éternelle. Et elles ne périront jamais. Et personne ne les ravira de ma main. Hey! Tala ya motuya. Soko za na kati ya bergerie. Obomba mi malamu. Oza bien protégé. Ato ozui la yo Nzamba pamboli ona se na moi oyo. Eza bientôt pambola manase ya moi oyo. Po biso bana na Nzambe toko kotambola na confusion te. Il faut totambola na kati ya mapamboli. Mais la likolo na nyonso ndeko nanga tokozwa la vie éternelle. Vie éternelle de souka na makambo. Parce que Bible elobi à quoi sert d'un homme de gagner toutes choses, de gagner tous les mondes. Ya ko gagner nyonso za na mokili s'il perdait son âme. Bandeko vie éternelle et l'action ko perdre âme na yo te molimo ne ko bunga te. Ata après vie oyo yo kozala pembeni na Yesu.
oko vanda mesa moko na Yesu. Oko gagner vie ya libela, esengo ya libela. Oye kokani na esengo moko te na kati ya mokili oyo. La vie éternelle. Balobi, tu ne périras pas. Tu ne périras jamais. Oko périr te ndeko na ngana otoko périr te. Ezo senga na biso toza na kati ya bergerie. To wumela na kati ya bergerie pona libela ko bimate. Soko bimi monguna zawana il rôde tout autour. Azoluka nani ya ko ravir. Pe balobi personne ne les ravira de ma main. Toko zala ravir bako ravir biso te na loboko nzambe nani ya ko botola yo. Loboko nzambe za munene. Ezo contenir monde entier. Loboko nzambe za munene koleka munene yango moko. Mutu akoravir biso na loboko na nzambe azate. Ata mikakatano ye. Ata ba tentation ye. Yesu abina liloba na tentation moko te koleka biso makasi. Apesa biso toujours pouvoir likona ba tentation. Yo koloba te ba tante nga na kwei te nga ndima yango te. C'est ko boya ki koyoka Saint-Esprit. Ou bien Saint-Esprit azate kati na yo. Otangu tentation ye. Molimo na nzambe deja kati no azoye biso ke oyo yango te. Omona mutu akangi po yoka molimo na nzambe talinga sepelisa ba posa na ye. Wana ndi to kweya ka yango wana. Bo tentation moko te leka biso makasi. Molimo na nzambe ko sosolisa yo. Okoyeba ete na la nakende gauche nakende droite te. Soka lobi kende droite, oko kende gauche te Olanda, ateza pasi, mais oko landa. Mais comment na souka na yango, oko mona lumière. Bande ko toko périr te na kati ya bergerie. Yamba yo solo ko la nkolo pe mobikisi na yo. Kende na église yo kaka liloba na nzambe. Eko batele ko sala ete okola. O comprendre instruction ya nzambe, o yeba nzambe malamu. Okozala na sécurité na kati ya bergerie. Soko tie mutu makasi obimi na kati ya bergerie. Donc o abandonner nzambo pesi ye mokongo. Pona ba difficulté ya mokili, pona bisengo ya mokili. Mupepe nyonso yeko yeko mema yo. Ta mutala mokili ndenge komi. Tozo vivre ba temps mauvais. Ko bimate na kati ya bergerie ndeko. Ngai na auto bimate. Tostika la kaka na si ya protection ya nzambe. Poete monguna tango akorode amona yote. L'ange de l'Éternel campe tout autour de nous pour nous arracher contre tout danger. Ata mupepa malade ye ko zwa yote. E ko zwa libota na yote, potango bondela ko bondela pe pona libota na yo. Balobi, je ne manquerai de rien. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Ya to mona ke tozo senga ozo zwa pete. Ozo senga ezo umela zana patience. Ko bungi se likiate. Ato sali plus de 10 ans libale ezo yate. Ko bungi se likiate. So ko bungi se likia o koma na inquiétude. Nzamba lobi to s'inquiéter te. Lobi e ko prendre soin na yango moko. Yo kanga maka na nzambe zala na patience. Ozana arrêter par rapport à nani. Mutu na mutabota ma mukolo na ye. Mutu na mutako ba musuba ko pambola mana tongo, batu musuba ko pambola mana midi, batu musuba ko pambola mana pokwa. Nzambe nda yebi mukolo ko pambola yo. Ndeko zela zala na poste na yo ko ninga na te. Ko désespéré te. Ata ozuna no mabota te. Tikala na makolo nzambe un jour ezali. Oyo nzamba bongisa po na ko pesa yo. Po babine ba inquiétude. O changer l'autre. Inquiétude ko bakisa ta seconde moko te ya bolamu na vie na yo. E ko sala kutu ete okoma na ba doute. O banda ko douter na nzambe. Tala kaka o muto apesi ope mo bandu ko douter na ye. Oza muto okufa. Toza na patience de konanga. To yamba yesu lokola nkolo pe mobikisi. To kozala na protection. Umela na liloba na nzambe. Kende l'église yoka liloba na nzambe salela yango. Kozala kaka te bato bazala kazo saila ka badon na ye. Mais nzambe na bon moina azali susu te. A continuer l'étude biblique azote ya ya amibengi kutu akomi prophète. Asimbi kutu na bakisi. Mais nzambe azakuna te. Mukola suka opérir. So mon pépeye et umema yo. To ume na makola nzambe, to ume na présence ya nzambe.
tondi melanzambe toza na patience o nanu tozuite tokozwa na kombo na Yesu azali mosengo pe mobikisi tika nzamba pambola bino bisika bozwami exhortation oyo esala quelque chose na bomoi na yo. Je vous aime tous au nom de Jésus. Ngana lingi bino mais Yesu alingi bino plus bolingo nzambe ya likolo au nom de Jésus. Amen. Bye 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 bye.